Kongo tata mwana pe tata molimo mosa tokofungola lisusu mokanda tata nzambe kasi avant esengeli toka kosala rappel ya bapassage oyo biso totangaki liboso. Première lecture yango esalamaki na kati ya mokanda ya Psaume 15 verset 1 à 2. Et deuxième lecture dans l'histoire, il y a un message de la Katia Mokanda, il y a Deutéronome. Deutéronome chapitre 5, verset 1 à 21. Si vous voulez pouvoir Mokanda, il y a Éphésiens, dans le chapitre 4, Mokanda, dans le verset 25. Éphésiens 4, verset 25. Ce qui tozwi kotanga ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. C'est pourquoi rejeter le mensonge, que chacun dise la vérité à son prochain, car nous sommes tous ensemble membres d'un même corps. Na kongo tata mwana pe tata molimo mosantu pe tosambile na kubwa tata ya mwana na pe ya lungu nzambe ya luzolo nzambe ya nkenda nzambe ya levo tata simon kimbangu kyangana papa tepeto ndange na mutimbu papa mbekisa yo sitabeto bana yange papa sama kokisa kusanisi nange pe kukua madongi yange papa ikatata na kukua madongi yange ndemetala watu tindu sololo mevwa katikati na mundu mukele ya mundu kukuba mabe kasi vuvu na mundu nyonso kele na sikange tata simo kimbangu kiangani pamba ve bantu yange kwisa yakele bantu yange bamekwisa samu na hiki samu na kukua jambu yange papa nina teke ya mek a chacun niabuza muulu ya yangi na mungu ya suka nina ya utata lika mumuvanga instrument yange ke utilize papa samu bana yange na mungu mosi tata beto suka na mungu ya suka kulisange zonza katikati na beto makuto ya beto ya kufunguka wantima beto ya kufunguka sana kunyamba mambo yange na kunga tata mwana na peja rogo. Amen. Na kunga tata mwana pe tata mosantu. Toko meka kukontextualite masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Pamba te soki tomoni papa azali kosala biso ba reproche mingi na ntina na ba réseaux sociaux. Pona nini kwete lokuta ekoti mingi katikati na biso yango wana teme ya matei na biso to ya masolo na biso ya mokolo mwa lelo ezali motuna katikati na yo na ngai. Peut-on réellement être témoin de Dieu dans le mensonge? Na lingala tokoki koloba boye. Est-ce que tokoki kozala ya solo batémoin ya tata nzambe na kati ya lokuta ezali nde motuna moto na moto na suka nde akopesa eyano kati na motema na ye. Na première lecture na biso totangaki na kati ya mokanda ya Psaume. Totangaki na Psaume 15 verset 1 à 2. Kuna Psaume alobi na biso nini? Kuna ezali nde mokonzi David moto apesaki motuna nani oyo akoki kokota na kati ya hema ya tata nzambe? Nani oyo akoki komata na ngomba oyo ya tata nzambe? Apesaki mpe réponse
oyo akozala ekeke, oyo akozala moto ya bosembo, oyo akoloba solo na kati na motema na ye.